Mesdames et messieurs, amis téléspectateurs, Bino Bandeko sa confiance na fidélité na Mbonda Ekolo, magazine d'actualité. Il a toujours devoir na biso ko pesa bino ba information moko sur et à temps réel. Bonne fête à maman, moi de la femme, moi à mars, zaka moi oyo, ya le kumu pour la maman de la République démocratique du Congo père Mokili Mobimba. Mais awa na conteste ni to sepela nango. Tobi que d'abord tu as plongé dans le contexte. Il y a guerre, il y a partie Est, il y a Mboka. Il faut détruire morale, la bisous congolais en général. Et en particulier, tu as dit que ma maman est partie Est, elle est contente, et surtout qu'elle va subir l'agression. Il y a Bangouna, la bisous Rwandais, M23, na AFC, il y a des cornets, Nanga, Oyo, à BBC, bon moto, à Congolais, pour la Koluka, Kouela, Bomengo, il y a Maboumou, Bango Moko. Néanmoins, je sais que vraiment, les Congolais, tout ça, la debout. Congolais, téléma. Tout téléma. Parce que tout ça, Mboka, m'a sauté. Problème, il y a Mboka au Congo. Et ça, c'est qu'on dépend de la Félix Tshisekedi Tshilombo, Moko, jamais. Et ça, c'est qu'on dépendre. N'a pas opposé à Mboka. Problème, il y a Congo, c'est qu'on dépend de la Bissoni sur le Congolais, c'est que Zoua. Destin à Congo, amen. Tu veux pas soutenir l'effort, ou FRDC, Wazelo, ne va pas ça. Tu veux pas soutenir institution en Mboka Nabiso. Tu veux soutenir le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Parce que, à part Congo, tu as Mboka Missoute. Et bien, on a ma double nationalité. À 400 ans, Brazzaville, a un passeport belge, à Keinaï. À 400 Brazzaville, tu as un Zambie, tu as un Kasumalesa, à un passeport anglais, à Keinaï. Et bon, il y a un autre Bissika au Kende. Tu as un Congo. Il y a un autre qui a dit que biso ba o ba bi ka bilenge boza makasi. Eza important te o hésiter. Beaucoup de la carte armée. Beaucoup de réellement la carte armée. Pour tout bundela mboka na biso. Eza la primo côté ya paix, ya kimia, beaucoup sont na kimia, eza te na mokili. Chaque pays a son histoire et nous devrions vouloir ou pas écrire notre histoire à ce moment. Pour que ba koya sima na biso ba beta tango ba pesa sango réellement que ba koko la biso ba papa la biso ba sala histoire oyo agression mo sala kati mboka ozaki ya ba Rwandais beaucoup plus ba mindele ba saka be na kati pour ko bomba ba congolais mais le autre soit victoire parce que si to bonité to télémité to ko réciter to ça continuer ko le à chaque instant c'est parce que Congo ça ko appartenir na biso. Problème du Congo, ils ont le problème du chef de l'État, ils ont le problème du ministre, ils ont le problème du député, ils ont le problème des Congolais en général. Quand il y a l'autorité, ils ont infiltré qui a trop. Mais un vrai Congolais, ils ont le Congo, ils ont le Mboka, ils ont le Bisso, Mboka Patrice Emery Lumumba, Mboka Laurent Désiré Kabila, Mboka Joseph Kasavubu, Mboka, il y a prophète Alaver, Mboka, il y a prophète Simon Kimbangu, et c'est que Téléba pour le Luka. Elonga, victoire ezala na mboka oyo. To robeta masolo nango toujours peut-être plateau la biso yango la mona mboka église matata la kisaba ndeko mona. Plateau la somo bimba yango wana bomoni. Oyebi ko sala ba analyse mboka malamu. Pona ko luka bolingo ya Congo na ba domaine nyonso tu ozali ko sala parce que munyo to sekeli abudi la Congo na domaine o azaleli. Na tika azali na média, na ça obligé ya ko sensibiliser population. Toyeba lo lenge kanya ko luka bolingo ya Congo. Na ba détournement té, na ba corruption té, na ba fraude té. Oh iba mbongo à l'état, mais le village là on s'engata moyen ko tongata toilette pas besoin s'engata. Même toilette à pamba dans le bien. Même toilette ya pamba na village là ko tongati. Mo wali ça ko soma ba appartement puis na Europe, na Afrique du Sud, na Asie, na Océanie, na Amérique. Si vous regardez la boxe le Congo, talanga ndo fongoli misu na comme fongola mozo kamwa ngai. Océanie la boxe le Congo. Parce que yo ba pesa chance opportunité à cause la institution mboka ba pesa chance à cause la mandataire ba pesa chance à cause la ambassadeur quelque part mongo l'état aux yeux comme au sakala nango otogi ata toilette dans le village la hauteur osugi ata ba jeune ya mboka na hauteur de fisque basalaka ata busako boksa zela maboko de manière que ba mituka ekota rebi misaka misaba so milona o baso kolona otika jamais ko sala yango même ferme ya pamba na village no zala ngote. Bakantonnier Manuel, c'est ça bachine bavana mboka, bachine batonnier bela qui s'est comme le porteur. Bon c'est bavana mboka basala bakantonnier, bakantonnier, basala même manuellement. Pour que mi tuke kotaka, ba milona bazolo ne bimaka. Mais on tient jamais ko sala yango. Ozo zela na boxe là.
projet 145 territoires. Olinga na bogiselo ango. Mosala na oza ministre. Toi là pas dans la village de Tongiti. To lo babaka mona bande ko plateau ngwana boya to yamba bino. Le lot obeta masolo te dit que ba député belé à niveau national et au niveau provincial basala ba vacances parlementaires. Mais ebele ba député ba voyager ba kela bango na bamboka ba paya pour ba kolia ba shawarma. Ba bona ba chéria ba mindele. Ba mata ba TGV. Ba bloc o c'est que tu ba pesa ba kanti ba tongola na kata Congo awa. Mais ba ko ba préférer ba ke ko mata na poto ba sala biyenga ba ke ba Dubaï ba sokola na ba plage et autres. Na moment où on sensibiliser la population pour le luka, population ba comment c'est trop luka intérêt en boka biso bango bazati. Merci. Bravo na honorable député provincial mon mboka Jacques Epiana Munze. Baki c'est la liste ya banzambe. Na bandel sous bravo na mon mboka Jacques Epiana Munze baki c'est la liste nzambe parce que azo travailler au four et au moulin pour la koluka. Commune ya maluko ba vota kaye. Commune wana et la commune moko ya Esengo, commune ya Makasi, commune Obilenge bako telema pour empêcher banguda bako la kati ya Maluku parce que Maluku c'est la frontière. C'est réalité banguda bako la Maluku. Asa ko sensibiliser population. La haute état environnement asa toujours ya ko telema depuis azaka bourgmestre. Ndeko na ligabo sototé. Est-ce que la commune sala kayango? Tu as vu la fois passée comment c'est la commune de Belezobeba. La commune de commune bo soto, ba matete ba lemba ba skit, la commune qui sa ba lingwala. Commune monte thème la commune Maluku actuellement propre Jacques Epiana Munze ataba moyen na e azo sala mo ba frère na ye moko et non en complicité avec bourgmestre na ba frère na ye moko pour le kakema commune bango Maluku ezala kitoko engenga le 8 mars ya le BT a salisa ki population na bisibino ba artère histoire ya Maluku ya minene na ya mike banzela surtout ya minene na ya mike Maluku tout ezaki mobilisé. Basali salogo moko spécial na se envula wana okondimate ki bala Maluku boki ko pesa bolingo marque wana non so mongula ko disa Maluku na ondimate parce que moral pas baso ko zwa en tout cas basa déterminé ko soutenir vision chef de l'état ton élément autosé mon mboka Benjamin Kelunga commenter est-ce que Jacques Epiana Munze député provincial à Maluku baki c'est les listes sur Banzambe comment est-ce que basali musala ki toko na Maluku et on réveille c'est après cette image. Nekonanga ya Congo di melanga ike vacances parlementaires à ba député depuis ebandaki ba député profession mingi jusque là bazaka kase kolala mpongi lokola bébé na ba berceau mais ya esengo ezake les seuls députés oyo aza attaché na base na ye mwana mboka Jacques Epiana Munze baki sele liso banzambe ye aza toujours pene na base na ekosala musala kitoko avec impact na idéologie bino moko botala et tout le coup ya bato o bozali komona ezali bongo na commune ya Maluku epai wapi l'honorable député provincial Jacques Munze Epiana asangisaki population ya Maluku na cadre toujours Yako luka environnement na bango ezala bopeto ndenge kaka le gouverneur Daniel Bumba azako senga kina ebonga bino moko botala babandi kokombola Maluku mobimba kota na balabala na bango munene ti na ba artère ya kati de manière que Maluku engenga kitoko ndenge kaka zela ya paradiso ezalaka tellement que likambo ya bopeto ezalaka nde cheval de bataille Jacques Epiana Munze bakisali so banzambe les députés provinciaux bana Maluku nyonso bakota pe yango avec impact na idéologie bakomboli bapetoli bangengisi bakomisi Maluku kitoko ndenge kaka oyo boza komona. Malgré voulant et déranger Kibango, mais population Maluku Malobi, biso c'est la idéologie, il y a honorable député provincial Jacques Epiana Munze, baki c'est la liste sur Banzambe, toko peto la Maluku et comme kitoko. Bino moko bolo kanenge ni population, babetsa kimbonda. Beaucoup na bandeko ba soro to sangani la journée à le 8 mars à lelo, nyonso pona kotalisa ke mboka na biso ya Maluku eza le débat de tout. Toza toujours na sima ya mokonzi na biso ya mboka oyo nyonso to sangami leleza le 8 mars ya mokola ba mama to sangami to polimbula to sali to tiki occupation musisi ne to ko polambula pona kotalisa bolingo ya mboka na biso ya Maluku salongo to sala ka Maluku ezaki to
tosala basalongo moko ya bastratégie boye te mais tosala salongo mpona kohonore mboka na biso ya maluku mpe mpona kotia mokonzi na biso ya mosala oyo osala ke mosala osala emonana ata monguna awuti parti par là mpona koya kodétruire biso na baluku na biso bamama na bajeune fille na bajeune garçon tokotelema moto akokota ayi te limo atya présence makambo etalisa longo tala sikoyo bino moko omoni ke apoli mbula totamboli na ye aboyi kosala nyonso me toza na ye eza te ke alati veste avandi boye makambo etali me ye tozalaka na ye leti place. Félicitations parce que lelo eza le 8 mars journée ba maman en tout cas vraiment asalisi mopeto moko impossible en tout cas chaque samedi azala kaka boye donc salongo oyo ndenge eza wana maluku ekomi propre ekomi pena parmi 24 communes nde bato balobaka ke oh maluku eza zamba mboka jamais. Et bongo, ye moko l'honorable député provincial Jacques Epiana Mouzeli Sobanzambe allo bate po azwa zéro. Initiative oyo ngai étant ennemi ya maluku honorable maluku oyo nazosala eza initiative ya ngai eza ya bourgmestre te bourgmestre aza na misala oyo ye asalaka ngai naza natif autochtone de père de mère ya maluku nde yango tout le temps naza na salongo nasalaka soki napesi mbela na population bomoni ndenge bazobima baza toujours balingi mboka na bango nde yango bayaka eza initiative ya ngai moko ya bourgmestre te ya ngai moko Co-accompagné vision chère, il y a le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe kosala misala ya kitoko ya kongengisa Kinshasa to pe commune ya Maluku yango nde ezali cheval de bataille ya mwana mboka Jacques Epiana Munze. En tout cas bon dibela ngai ke asi alonga makambo o etali social ya Maluku pe na likambo oyo etali environnement la commune ya Maluku biso mbonda ekolo tokosenga na ba député ebele bo amboite bapa na ye po Kinshasa engenga yango pe biso to beteli ye kaka mbonda kitoko tout. De retour sur ce plateau exceptionnel ya Monda Ekolo magazine d'actualité Boturanda élément kitoko au moins mboka l'honorable député provincial Jacques Epiana Mouzeli Sobanzambe a outi ko sala là to mona dédicace spéciale dans les cordons Gilles on a toujours pebé il y a honorable député Jacques Epiana Mouzeli et pourquoi pas na mona mboka et il a chargé d'émission on ça musala kitoko en tout cas beaucoup continuer toujours pe ça makatsa pour honorable Jacques Mouzeli Epiana asala musala kitoko pe Maluku e ngenga toke sikola o etali ba chef coutumier o esekeli bazape ba acteur ya développement ba chef coutumier esekeli boye bake bozala obligation ya ko accompagner le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pourquoi tu entends comme chef de l'état? Parce que yede azali oyo peuple a payé confiance à Koumba mandat à 5 ans deuxième mandat na ye et la constitution c'est le mandat ne pas souka. Et c'est que nous accompagner na o etali développement. Et c'est que nous accompagner na o etali bolingo ya peuple. Et c'est que nous avons beaucoup plus aussi ba agent à renseignement ou beaucoup plus ba information na o ezo le kabisika bozali. Bravo on a vu 3 fois. Dans les grands chefs coutumiers, il y a village Mawawa. Prince Singabio Kita. Merci. Les chefs coutumiers, les grands chefs coutumiers, on a Mbubu, moi, et maman, le prince Ngabio Kita. Na musala qui toque copé la bolingo, oh, azalaka na yango. Parce que ma chef mingi, basala bolingo na te. Surtout ma chef le lobo, ma jeune belé. Bo la kotonga bandako, ko soma mitu cher, ko voyager partout. Et jamais mon boss à que, ma village pas besoin ça le segeli, bo mengo bozo ko zwawana, bo tekaka ba terrain, bo lia ka pe bo penser là-bas. Population baza zinga na bino. Yango ba ke mutema na ba bota malango. Tu vas malade babota malango. Mais beaucoup ba le kuta, chaque coutumier belé, beaucoup ba le kuta ba escroc. Mais prince Ngabio kita au civil village Mawawa. Non. Na dit moi mobile là avant même comme chef. Avant même à taper Mawawa. Il est toujours comme ça. Depuis à côté la mboka là, kimia et kota kindoke longwa, pauvreté longwa, passe longwa, bon on a bien moko. Non, c'est le reportage. C'est ça. Ma chef coutumier c'est le bon emboîter ba pawana. Ya mona mboka presse Ngabio kita. Ke bon distraire ba distraction ça ngati na ko créer ba conflit. Allez dewa asa journaliste amutute. Asa journaliste oh ala daga musala malam est-ce que zo salema. Ko inanga te.
En fait, bravo, ça nous a kitoko. Le 8 mars, journée de la femme. Et l'on a molonga ni na première dame ya Mawawa. Basangisi population ya Mawawa Mobimba. Ne ba village pas en zinga la bango pour pesa bango sourire. Babi que maman bana passe l'on a maman est ya mboka. Bato kotika bango boete. Ba papa bana misala susute. Mbongo zalité ba maman ba ko dirager ba papa pour la maputa. Ba papa bana mbongo susute ba ko suka wapi. Biso ka tozimwa muke oyo to pesa bango sourire. Tu peux savoir sourire. Ton élément au signé Benjamin Kilunga. Et on réveille ça précis ces plateaux. Nekonanga Congo yebake likambo ya kosala bolingo babota makalango ba force kayango te. Bondi belanga ike ba chef coutumier ebele awa na ville province ya Kinshasa ba milinga kaka bango moko kolia komela kotabola mituka sherme ba kipaka population ya bamboka la bango te. Mais ya bolingo pe esengo ezake les grands chefs coutumiers ya village Mawawa mwana mboka prince ngabio kitakita bondi belanga ke akoma kosala makambo ya nkamwa depuis akoma na village Mawawa bulino moko botala tola kisaka bino vula oele kitanga soka pouvoir na ndenge nini asepelisaka population kola le 8 mars apesaka bango ba maputa na biloko ndenge na ndenge pe na o etalimai bondi belanga ke asi atina bango mai kitoko ya forage de village Mawawa oyo depuis Mawawa e salama nanu ezwa yango te vula oyo pe malgré conteste ya guerre oyo eza ko menacer parti est ya mboka les grands chefs coutumiers prince ngabio kitakita elongo na molongani na ye na association ya bango ya kitoko oyo basala balobi tokotika population ya Mawawa bazala boyete et surtout que ba papa mingi bazali suna bozuite na muke na bango bilongo botala basangisi ba mama ebele na kati ya village Mawawa na cadre toujours ya kopesa bango sourire de manière que ba mama bazo pe esengo pe ba makanisi ya kokabola mawa na ba mama ya partie est ya mboka na kati ya activité oyo bondi belanga ike la grande dame molongania les grands chefs coutumiers village Mawawa mwana mboka prince ngabio kitakita la première dame apesaki ba mama moral bayeba ndenge nini esengeli bavanda kitoko na ba foyer na bango walaki libala kwa mobali mama saki mobali dongo ndimangeni mobali azali nzambe ya se saki mobali dongo ndima nzambe na ngase Malozikia Mama Marie Nzambe na ngase mokonzi na ngai papa na ngai bongo te yo natosiya kaya saki mobali dongo na suka ya masolo bakokaki kotika bango boyete lokola ezalaki journée moko spéciale mpe ezalaki ya le 8 mars bapesaki na bama nyonso tu oyo bautaki partout bamama ya Mawawa na bamboka zingazinga chaque mama azwaki liputa moko po bazwa pe sourire de manière que bayeba ke baza kovivre na libota moko oyo eba kosunga bato bino moko boka babénéficiaire ndenge nini babetisaki mbonda naza na mingi ya koloba te napesi merci mingi na chef na biso prince nzambe apesa ye ya koleka oyo ndenge ye apesi biso eloko ya lelo apesa ye lisusu abakisila ye lisusu ya koleka na chef na biso na mama na biso oyo ayebi kobongisa bana na ye ayebi pasi ya bana na ye bana vraimen ngai nakota na mboka oyo Mawawa première fois na ngai nalata liputa ya mama mpe nasepeli makasi na ye na papa nzambe apambola libota ya bango apambola mwasi apambola mobali mpe na bana na bango esuka boye te nzambe apambola lisusu koleka mpo mbala oyo bambula na mbula ezoya esalemaka mpe bongo mpo pasi eza lisusu te kolelalela eza lisusu te mboka veme ekomi na mvuma liboso oyo akenda atika omona eloko ya boye te lokwa na moni oyo ya ye mpe mateyo azoteya biso bamama to vivre nango na bandako vraiment eza motuya mpoka aza mama moteyi kobanda na eglise ndenge tozozwa yango touti na toye kokuta yango awa nzambe apambole makasi misala na ye ekende liboso esali kitoko et surtout que na kati ya activité yango masolo esalamaki kitoko ye moko la première dame molongani ya le chef prince ngabio kitakita
abeti saki mbonda na boye kolote to bengi batu nyonso bazana posa kokota na kati association na biso bolingo baya kokota association bolingo tozo sunga ba mama bazoteka te tozo sunga bango na mbongo akoteka ba mama bazuba problème na ba hôpital tozo landa bango tozo sunga bango tozana posa kuma ya batu baya ebele na kati association bolingo. Oui, pour la microzo ya tozo kotisa biloko ebele kati ya village mawa tozo kotisa ba machine ya kotonga ba mama bazoye kola kotonga ba mama bazoye kola kosala suki donc ya malamu penze ebele ezali chef na biso pa prometaki ba bato ya mboka kino azokotisa courant bientôt courant ezokota na mawawa nyonso ezozala malamu ndenge bango bazolela kuna biso pe tozolela elongo ndenge ba mama bazolela na plateau bateke ndenge biso bateke tozosila tozokufa lokola ba fourmi tongo midi pokwa toza toujours na bango ensemble tozolela na baninga na biso bazolela na plateau bateke tozolela na ba mama bazolela na est du pays toza toujours na bango yango moni tolati signe ya noir tellement que les grands chefs coutumiers Prince Ngabie kita oyo atonda bolingo alobaki nakotika ba mama isolé yebe na suka masolo abetsa kimbonda ebele na mususu ke mama alobi na papa sombele bi liputa papa bikaza na mbongo te ale incompréhension koti na ndako libala pe epanzani mais eloko wana yango biso tozolinga te sala makabongo tozo faciliter ba mama donc baza na kimia toujours na bandako na bango yango moni toza kosala ke non journée de la femme te bakotombola toujours ba mama ezamba liboso te j'espère boyebi pour la journée de la femme pour ba mama donc ça comme d'habitude auto sala yango motema ekokota motema malamu oyo ya bonzambe akweli oyo nzamba ko toucher akoyi bande na ko soutenir biso puisque na ko lo bateki ono toza na besoin boy tona non bo continue komona ke non nzambe a toucher ye aye na village pas na biso wa pe bande to ko développer mboka salut kitoko et salut Esengopo Prince Ngabie kita les grands chefs coutumiers ya village mawa ye akabolaka esengo na ye na mawa na ye na bosuna ya muke na population na ye bino moko bomoni biloko aboye en tout cas bazabi balemisa tout tempo nako accompagner vision chère ya le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo asangi ete kimia ezala partout oyo congolais azwami biso pembonda ekolo magazine d'actualité tobetisika kambonda. Merci beaucoup na élément bosi kolanda trop pesa ba merci ba félicitations aussi na mwana mboka on a les cordons aussi mawawa deuxième personnalité mawawa après chef Ngabie Kitakita Isabongo Jean Gomi mwana muke na motema malamu mwana muke na mayele mwana muke na sagesse bravo osa musalo kitoko Jean Gomi en tout cas zamba pambole siko zali Jean Gomi wumela koti osa musana okitoko et bande ko baza zinga na ope ba amboite motema na ona ba pana opo mawawa ekende liboso boto ndela elema ya mawawa zinga ya mawawa to s'appelle un village vous allez wana bana na bana eux za diriger na yemoko le chef Ngomi Ngangwele merveille ya bana na bana ye pas la ke sikawana ayaki parce que parce que ba mama mona ye après ça fait maman longonya de maman bazo fêter akabola pe sengo na maman akabola pe mawana maman ya partie est mboka mona mboka ngabenganga le chef Veya le chef Ngomi Ngangwele merveille merci na bolingo la c'est que maman ba sepela ke kokoma na yo ton appel élément au asalaki après que solana ba maman et on réveille après 6 plateaux c'est parti mona mboka Green Mateta. Le 8 mars ezaki journée moko esengo oyo na village mawawa ekumba maka na les grands chefs coutumiers Prince Ngabie Kitakita asakisaki population na ye ya mawawa ne bamboka oyo ezali zinga po apesa bango sourire na kati ya événement wana tomonaki ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba troupe théâtrale pe et animaki yango po ba mama bazwa sourire kitoko présence remarquable ya les grands chefs coutumiers ya village bana na bana le chef Ngomi Ngangwele merveille pe azalaki esika wana bino moko boyoka message nini oyo abesaki mbonda Konzamboka Bati Beton zo soutenir par pourquoi tout ça les journal le pona ba maman parce que tout ça population base la peine na biso parce que to lingi le suspect que oui monguna azala pembeni parce que nzela ko na population à cas de pépé ba ko direct ko signaler biso ba chef pona ko pesa rapport et pas ba kondu. C'est pour cela que au moment tout ça la organisation autour de biso ba député naturali ba chef coutumier tout ça la bongo pona nini population balinga biso na motema moko tina 4
ete anniversaire akota te monguna mpe akota te tomoni organisation esami na kati ya village mawawa donc ebele bachef ebele batika kosala yango te donc eza bamoyen oyo ezowuta na poche na biso moko moto apesi biso aza te ezowuta na poche na biso moko za na susi ya population batika biso ozala kalme na population na biso banguna oyo tozolingaka bayoka baya bameka te parce que biso awa toza na organisation moko ya malamu toyebi bango te mais tolobi kaka todénoncer epa bakonzi bayoka baautorité ya mboka bayokaka biso tozali kimia na population na biso esali kitoko tokopesa merci les grands chefs coutumiers prince Ngabi Okitakita les grands ngubu na bolingo oyo ozalaka nango elongo na molongani na yo po na kopesa sourire na population na yo pe topesi matondo na les grands chefs coutumiers ya village bana na bana de manière que bolingo oyo ekumba ba congolais kitoko avec impact na idéologie yango be biso tobetisika kambonda voilà bon sikolanda ba chef coutumier hein makaba sali kitoko makasi ebongo yo chef coutumier mususu nini osali nini opasi pour la maman na mois de mars monde kolo tozali wana numéro na biso ya mwana benga biso tokoya to mona ba action nini o zali ko mener tokoya ko to la réel total ça réellement que vous allez chef coutumier o lingi peuple o lingi population na yo tokoya le 8 mars ezali journée moko ya ba maman pe sans ya mars ezali mo ya ba maman là je vois la grande dame Christiane Ashgardewa et d'abord ma maman et Génie Mukeninge ya port la première dame au salon de wa la vie maman et Génie Mukeninge ya port la souhaité au bave malamu il y a mois de mars na Christiane Ashgardewa et pourquoi pas na maman Sandrine Dewa et pourquoi pas na Yvette Kakambao et pourquoi pas na maman Irène et pourquoi pas na maman bazé belé na maman na ya poto bazé belé na repose na ba dédicace bientôt là mais tous appels à besoin de maman oyo bazé esprit entrepreneuriat maman oyo bazo penser vraiment que parité que kozala entre bibali na bango ba maman bibali na basi maman oyo bazé vraiment na mayele boanya en tout cas plateau na biso ya moyo bo benga so ba numéro na tokoyamba bino bo talisa ba talent oyo bozanango to souhaiter ba happy birthday ba joyeux anniversaire non les grands maîtres Fumu Malakata Mukisia Mvula la kata Londres bozo mona photo na yangwana na bana mindele belé la kata Londres Fumu Malakata Mukisia Mvula en tout cas les grands maîtres est-ce que vous allez ba happy birthday to you en tout cas let the power of the God will be upon you and nyoso eke malamu de manière que ngonga o koti ezala encore ba moment moko ya kitoko peto pesa ba dédicace spéciale dans le général Karl Lewis Dizumba président de Victoria Eleison le général Karl Lewis Dizumba président de Victoria Eleison pe na maître Loboko Shanghai Ipon depuis Luanda ou la Arabie Siko zali to ebike monda école zali magazine abino c'est bo soutenir yango vraiment na o etali ba matériel surtout ba matériel même la finance de manière que modekolo et que de liboso merci. Bon, tu as élément qui toque contre la Sabino, auto interpellé par député, bon, ça la vacances parlementaires, numéro la mission, bon, ben, Gabiso. C'est bon, ça, vraiment, Missa, madame Tomo, on peut l'accent à travers Bonda École, la chaîne partenaire et belé, auto les Kanaka. Là, tu peux vraiment, bravo. Dans l'honorable député provincial, il y a Maloukou, Molamboka, chaque épian à Mounze, Bakissel, Lusso Manzambe, oh, vraiment, ils travaillent au fou et au moulin pour Maloukou. Et l'environnement qui est surtout côté social, assez à long, déjà, bah, il y a qui est les portes, à Tongo, à quoi répondre toujours. Président pour la Kosunga Yopé, tu peux dire un grand merci, une grande félicitations. Et pas les grands chefs coutumiers village Mawawa, Mwanamboka, Prince Ngabi Okitakita Oyo, et le Mona Molonga Neba, Talisi Bolingo, et pas maman, la journée elle est 8 mars, tu peux passer bango sourire, et c'est un gopo, bah, ça a vraiment éveillé. Yakosta la Oeza Banon pour le Bolingo Congo, et que les Bossopé, Tobo Salité, les grands chefs, Ngomi Ngangwele, chef merveille. Oh, il y a village, il y a banana en tout cas. Zambé a pas mbolo tebi que tu coûtes l'autre prochainement pour tout ça sur l'émission Yamakasi. Merci à Igri Mateta, merci à Wilfried Samba, merci à Benjamin Kilunga et pourquoi pas à Christian Moucheke. On a dit la présentation, continuez à s'abonner massivement la chaîne YouTube de Monde École officielle. Et en plus, par activité Nabino, vous pouvez s'amobiso, trouver l'exango toujours dans la chaîne partenaire Zébélé. Vous pouvez s'abonner dans Monde École officielle. Vous avez la chaîne YouTube Nabiso. On se retrouve prochainement à l'édition de Sika. Bye.